Nazali na esengo ya koyeba ete bozali ebele liboso ya ba poste téléviseur na biso pona kolanda émission Tolobela Mboka Congo na yango bandeko balandi émission Tolobela Mboka Congo na pesi bino mbote sika nyonso ezwami bino pe etika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino. Merci encore une fois abonné na biso ya Océan du Congo na ndenge vraiment bozali ko s'abonner massivement mon ndiro bolali muke ba abonné bo continuer ko s'abonner et puis merci de bilo vraiment bozo zali baku ya ko liker émission ko partager pe kolanda biso pe na bokebi kota la biso 10 début jusqu'à la fin. Que Dieu vous bénisse. Bandeko balandi lelo penza tozali penza ko zongela leso likambo ya mona mboka Chilombo. Toloba yango penza malamu to manyola yango pambate ezali malamu te. Pe lelo to kolobela lisusu to ko tombela longonya na bandeko la biso ba étudiant lolenge ba kitaki penza la kan IDPS PIDPS pakati mbango pour la kolakisa bango ete peuple congolais ba batako sakana bango te. Merci encore une fois vraiment na bandeko la biso oyo ba kitaki pe la parler du peuple ko tali samboso na ba député ete mboka oyo ezali ya binote peto lobi matondo mingi na bandeko oyo bokomona ba ko défiler katikati na oyo esika pona mosala na bango ndenge ni bazali pe kosala. En tout cas mosala ya Congo ezali ya yo ya ngai ya yekuna pe ya biso banso. En tout cas lituka nyoso botondi. En tout cas, bande kolangai to zona nous prière ya mona mboka boketu premier na banzi ete beaucoup la kalosa kona yo wana vraiment kane konto qui a me plus 49 beaucoup la connaît fan pekato to landa kana nanga penza ndenga sala ki mo libondeli cordo ko zongo pa na bolaita ko zongo na muke boni mabonde na ye e komaki penkana na ya lingi to bande na prière ya boketu premier bon tozonga. Merci Seigneur Dieu tout-puissant, le créateur d'univers, le créateur de ciel la terre, Tata Nzambe na liboso ya nation na yo motazate, na sima na nation na yo motazalite, na loboka gauche na droite motazalite, Tata Nzambe na zako bele la yo po zali Nzambe ya bolingo, oyo salaki mokili na biso azali na mikolo motoba, 7e jour ozalaki ya kopema, Tata Nzambe merci, tala nyonso yo sopa na kati ya mboka na, peuple wana bapesi yo mokongo, peuple bakomi na idolâtrie, peuple bateki mabele na bango, peuple bakomi si bato banzambe, ole batombola lokumu na yo, ole balali balamuki na tongo balo bakanzambe merci. Lelo bakomi ko adorer ba stati na ba église, ko adorer ba musicien, ba théâtre, ba étranger ba envahir mboka na biso. Tata Nzambe ngana lekia pona kosenga o merci, pona kosenga yo pardon. Opesa biso seya na mwanda na bazai. Merci papa. Opesa biso lake ya maindombe na bandundu. Merci papa. Opesa biso lake mukamba na kasai. Merci papa. Opesa biso fleuve zai. Opesa biso ba rivière. Opesa biso lake tumba na bikoro na mbandaka. Opesa lake ya mpakune bila na mbandaka. Opesa biso lake Kivu na Goma na Bukavu. Opesa lake Tanganyika na Uvira. Opamboli biso richesse ndenge na ndenge, or, diamant, coltan, cuivre, colbert, uranium, nyonso opambola na mboka na oye kopesa biso forêt équatoriale, deuxième forêt na monde après forêt Amazonie. Opesi biso banyama lokola ba okapi na mokili mombe ezalaka te. Tata Nzambe na ekobele la peuple na oba se repentir. C'est le moment de délivrance. C'est le moment ya kolongo la père, c'est le moment ya kofuka mela Nzambe, pe kosenga Nzambe pardon, peuple de Dieu, soki bosengi Nzambe pardon te, bozongi na Nzambe ya bakoko na biso te, o balukela ki biso mabele, nation ezangi mabele, ezali nation ezali kotambola na malédiction, pe na beleli mwana na yo alikinda, Seigneur Jésus, les rois d'Isaïe, les rois du monde, les yeux bleus, Seigneur Jésus, yo salaki pona mboka na biso tala lelo basimbeli yo bakisi ba faux pasteur ba pasteur o bazako teya makambo ya kala o eleka na Israël o le balo balelo wapi ba David alelo wapi ba Joshua alelo wapi ba Daniel alelo wapi ba Jérémie alelo wapi ba mama Esther alelo wapi ba mama Deborah alelo wapi ba mama Riti wapi ba mama Kipavita wapi ba mama Anosado wapi ba mama Noirite wapi ba Kanja lelo. Seigneur Jésus mokili ya Félix Tshilolo na déclaré na komuna o mokili wane kufa et disparaître o lelo ba komi kozwa pouvoir na Rwanda Kagame humilié biso
Moseve na emilie biso mona o Félix Tshilolo oya bimana mama na ye hotel ya Mwanda oya tumba papa na ye bamema mabanga na cercueil batumba Etienne Tshisekedi na Vilvoorde o lelo akoma poussière bamema cercueil ya pamba mpona kosakala na mémoire ya bazairwa. Oh Seigneur Jésus, yo fungola ki miso ya Batmei, yo tininga na fungola peuple na yo miso. Bande ko balandi wala vraiment boyo ki prière mona mboka sambeli alobi ete Tshilolo okokufa, Tshilolo okokangama, Tshilolo okokima pamba te ekolo oyo eza ya yo te pe tokundoli milimo ya bancetre na biso, tokundoli milimo ya bandeko na biso, tokundoli milimo ya bapatriage, tokundoli milimo ya mokeli tolobi yango ezala na kati na biso pe mvuluzu kimbangu wazali bongo archange puissant de la République démocratique du Congo, les grands prophètes ya baindo nzambe ya lola akozala la biso pamba te etumba o tozo bundela nation mabele moto moko alinga babotola ye mabele te mabele ezalaka sacré mabele ezali eloko to ali kobundela yango bande ko balandi Tshilombo ali moyibi kombo na ye yango wana ezali Tshilombo moyibi. Pourquoi tozo lo bazali moyibi? Tshilombo asali 2 ans et demi. Azwi mbongo ya kokabela ba député kosala bango cadeau c'est que za mbongo ya Congo. Mbongo ba koteka minéré. Mbongo ya Congo o ba kosaka nango. Mbongo ya Congo yangwana ya lobi te. Lokola bino bo bakselanga maboko mboso alobaki yango la base to tchaki yango abolandaki. Alobi ezali cadeau ya chef de l'État. Toyebi ke ba député ba pesa ka bango ba jipe ba kata ka bango. Mais papa Molière lokola ba bondeli e ba fuche le sumpa kundenge ba mesala ko futa bango po aleka letando eke koloba ete ngai na boyo ofele mais na kozwa na ko futa mbongo. Luvunu. Félix azwi mbongo wapi ebele bongo o banzela et salamate. Cela veut dire ce qui totali bien. Mbongo ya 100 jours Félix ayiba yango yena vita kamere po mbongo ya zo sakala ngo za mbongo 100 jours po biloko loso ya 100 jours emonana te Félix ana kacha mbongo wala biloko le monana te vita la zo mukie onyo so etikala ezala mutu anani ezala mutu a Tshilombo. C'est qu'au peuple congolais là ba politicien congolais ceux qui toza conscient c'est temps obiso soto bimana nzela poto longola ye tozo bima kolongola ye parce que yibi mbongo mboka aza ko s'aventurer nango apesi cadeau na ba député esengeli biso to sala marche ya kafuka pola kolongola ye. Oui eza malamu ndambo babimi mengala zo ya koloba nini esengeli na biso wala na beti mbela na président Eli ya yo yango yo na mfumo bola muzitu na banze te tokoyesu kokutala balongola nanu langage na ba marche na bango ya ba parti politique wala babale ya solo la kati ya lamuka tozali bongo la bango babale ezali SID ezali bongo nouvel élan mais loko la ko beta mbela na statistique oponga na kitaka la se ya mai na bimi tango boko mona tuluku ya batu pe abako ya te pourquoi bande ko muso ba yebisinga mama océan biso tolingaka président Eli attaque notre président to vota qui est mais tozala biso ya SIDT biso tolingaka mon premier muzitu na ndenge ya musala oya tiki plafond bato nyonso bakoyela simane baza kao mais biso tozala biso ya nouvelle élan te siko soki bango bazosalisa ba marche esengeli te balobaka ke marche eza ya SID marche eza ya nouvelle élan wala biso tokoyela biso te parce que biso tozala parti na bango te mais basalisa nde marche ya peuple congolais ya lamuka populaire balongola nanu kosalisa marche ya Congo na ba parti politique basalisa marche ya kobenga tout congolais parce que likambo ezo concerné ba parti politique la bango te ezo concerné nde ba peuple congolais na mwanga mbo na lobaki en tout cas koti la matoi nanga ezali pe moi likanisi moko ya malonga o bango bapesi pamba te tango tozoke na révolution soki tolandi likambo bacentre na biso et comment na moi problème po bandima Lumumba ke Lumumba père de l'indépendance père de la démocratie père azala boye pour la nini parti ya bako etelemaki or lelo ata makambo ndenge zo beba biso kuno komona ete na bataki mbangu pour la nini na tango ya kala
parti ya bako esalamaki na bakongo kaka ya République démocratique du Congo te, bakongo ya Angola bazalaki, bakongo ya Brazzaville bazalaki, bakongo ya Gabon bazalaki. Alors nde bakongo wala bazalaki la kati ya bako, bakongo pe bipai babunda pe tumba Congo, ata herbe yaki kokabwana po bato ya cataracte ya ba fleuve kuna ba président Kasavubu Papa Nzezalandu akele ko bonde la bango po ete ba yokana parce que ezalaki pe na mwa conflit uta kala ndenda mayele ya Papa Nzezalandu la bité nakanga makana bokonzi te na benga bandeko nanga cataracte po to ya kokutela toko bomoko. Alors attention na likambo ya Congo, tozwa nanu etumbo ya Congo, président eli ozali président kaka ya SIDT, ozali président ya nation congolaise. Tango événement elingi esalama, botika nanu kocha SID, zwa kombo ya peuple. Tango zo komba lokola président ya parti politique oza ko se diminuer, parce que etuluku ya batu baza batu ya SIDT. Peuple wala nde bengi nga lelo to akina bango réunion. Pele le baki réunion ya babale na ko benga mona mboka Blanchard aya pe ko yoka bango. Parce que tango biso tozo tambola boye, tozo sola kala batu pona masolo ya libération. Bango balobi tolo bana au nom du peuple congolais po ba bomba yo. Parce que tango mingi ezo bima SID nouvelle là bino les deux personnes wala boza komi la danger. Alors souci à peuple balobi bino botanga ka plus peuple. Bien sûr on connaît que bino boza la parti politique. Ndenge bino bolobaka lokota li français, mais bango balingi siko bo pesa charge na peuple congolais. Po wana ko la couleur politique te et ko la tout monde na Congo oyo azo souffrir aya kotelema abunda likambango. Mais balobi longonya na oyo sami, mais cette fois-ci bo considérer pe bango. Alors peuple congolais, bino pe lokola botelema to sala makambo tozoyokana. Nouvel élan SID ezali na kati ya Lamuka po boyebi plateforme ya ndenge salamaki. Tozalaki na bato lelo bakomi ridicule lokola Bemba Gombola Moïse Katumbi. Ezo salanga ma komona bango bakomi très trop ridicule. Moto oya sola ta coupé akomi ko yako finga bango. Akomi ko yako chola bango de kabunda sui bango pena piétiner bango lokwa milinga. Ok, tant que basaki na kati ya Lamuka, basaki ata na crédibilité muke. Mais effet akoki mambango pour la kolinga kolia kongangandala. Kolinga kokoma mozui. Tala bisika bango babungisi biloko bya bango biso. Moto lokola Bemba Gombo, bakanga ye monoko boye, po bachola kaye na marque, o azata pembela lisapina yete, en tout cas, et ali bongo pasi bokulaka, soki sonye zokabino bokoki ata ko dénoncer. Po bolukata mo ndambu ya valeur parce que bisiko boki ko kanisa ke bokende bo cha fromage po lobi bo botola yango ba botoli bilonde inso botika na libungu tulu. Alors bande ko na ngai pe ya nouvel élan ya SID tango boko sala makambo boyebaka ete bosala soutien à peuple bo arrêter le makambo ba parti politique parce que tozali siko la temps ya résistance. To résister contre makambo o Chilombo azo sala. Chilombo azali konyokola ba peuple. Président Eli azali président ya tout congolais. Alors ba congolais balobi bazala soif ya kobuka palais du peuple. Ba komi na soif ya ko déloger ba député. Ba komi na soif ya ko déloger Chilombo. Ba kitati na sele. Mais si quand tango bilo bosa ko confier bango tâche na bango te po ba soutenir président la bango. Et comme moi kaka. Alors bino bala Congo totelema c'est le moment toyoki bino na beleli yango tozali ko bundela Congo ezwali panda tozali ko bundela parti politique moko te ndenge bolobi lokola ezali kamba Congo biso nyonso tozali sima ya président lui Martin Fayulu Madidi na ndeko na ye Muzitu Fumwa bola pamba te bango mibalende batika lokola ba leader o tozala bango pour le moment baza sans tâche. Nanu toyoki bango la mbilinga te ata ko makama mike wala ezali la cuisine interne biso moko toyoko bongisa yango mais oya makasi lokwa Chilombo ako sala ya koyiba ya koboma ya ko assassiner en tout cas la ngambo la bango na le comité tolobi na bino nyonso cette fois-ci président ko benga bino to pe biso lokwa toko sensibiliser boye toko benga bino tango pe bomoni bande ko la bino ba ko kita bino pe boyaka to kita ta 2 millions so to kiti awa fin toko zada bino toko kita toko sala posa la bino
Et merci encore une fois la bino pour être tozali kaka bomoko na même esprit. Merci encore une fois la bana Congo pour transport et zone automatique. Ngobila la yebisa ka loko la bi o ezachi sense. Bino bokanisi ndenge boko lia, boko tonda, boko sala makamabe. Bomoni ngobila ndenga zongi si Zandu la ça a été la onande babuka qui ça prouve que Félix est derrière tout ça. Zandu ezongi la kimia. Bila pe maman bo sepeli bo ton bo ke le côté ka il fallait ki bo boya, bo talisa yeke asale sous discours. Pourtant bakanga ki Zandu basaki discours. Babuki baye ko tia basalite, baye ko bebisa, bache banyai, bache ba masau, bazui bacha ngo bisika wana, après baloki ba monete bondoki bobongo bokokite, bazongi si Zando na malembe, ezonga bobe na mbindo wana na salite wana, siko ngo bilayo kanga ki Zando pona nini? Moibi. Bazui lobi ba meka ki magie. Bato batambola te ba moni elubela oye salami. Balobi tete ozongi sala malembe lelo transport ezongi. Na même méthode na procédure to robenga la bino kaka sikoyo. To lobi to kotika bino te bandeko. To kotika bino te. Alors to zona au prince penge na moi maloba na ya lobaki na micro c'est du Congo na nzela ya Kabuya l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne et bongo to zonga sima. Parce que mosolo wana ezali mosolo ya peuple. Politicien azalaka mongamba mvandonde peuple. Yango moni na bamboka minene bamboka oza na dignité au peuple asa fongola meso balobaka peuple à la kande patron politicien ali mongamba peuple nde mutu engagea kabatu biso ba politicien to ali bana mesala na tango ya élection to kenda kande ko tia demande d'emploi pas à peuple na lingi ko zala mwana mosala na lokola député na lingi ko zala mwana mosala na lokola président yango peuple apesa biso confiance. Mais peuple tant appelle sur confiance, il faut avoir un contrôle. Peuple n'a biso afongola meso. Monsieur Mbosso, moboutiste qu'il est, Mbosso n'a plus rien à perdre. L'avenir de Mbosso est derrière lui. Mbosso azui maloba alobi na ba député tokobimisa falanga ya l'état ya bureau ya Assemblée nationale pour na ko financer ba émission na bino bokende ko défendre loi si la CNI telle qu'adoptée. Mais union sacrée, c'est un fait privé. Comment peut-on financer l'activité il y a union sacrée dans le bureau et l'Assemblée nationale? Le bureau de l'Assemblée de la nation. Ce n'est pas le bureau de l'Assemblée de l'IDPS ou de la 10e RI. Ce n'est pas le bureau de l'Assemblée du FCC, du CACH ou de l'union sacrée. C'est le bureau de l'Assemblée de la nation. Et la nation est composée de ceux qui sont morts, de ceux qui vivent et de ceux qui naîtront. La nation, c'est Félix, c'est Faïlou, c'est Mouzito, c'est Bemba, c'est Katumbi, et c'est nous tous. Mbongo ya nation et qui va servir une activité à IDPST, une activité à bureau, il y a émission, il y a député à l'union secrétaire. Et ce qui me soit que la loi est adoptée déjà. Pourquoi Mbosso alingi ba député nyo sake ba sala yango publicité? C'est que Mbosso sait que loi na peuple alingi yango te a rejeté yango. C'est que Mbosso se reproche de quelque chose dans loi wana. Lelo Mbosso passe aux aveux. Mbosso reconnaît que loi wana si la CNI ezalaki adopté pour na ko favoriser tricherie en faveur de Félix et puis à Kabila en 2023. Voilà les craintes de la Mouka sont confirmées aujourd'hui tant que le baki loi wana epesi Félix c'est 4 délégués epesi Kabila 2 délégués ils allaient planifier tricher pour en 2023 mais pour na biso na lamuka peleve ya suka to bandai ko luka yango e wana donc le peuple qui tobe na nzela to sila na bango c'est tout. Il y aura des élections en 2023 mais pas une limite de plus mais il y aura des bonnes élections avec une seule neutre. On va se donner les moyens pour le faire. Ceux qui me voulaient sengele beta eko beta kaka pona CNI la libre et indépendante. Il y a Mibale 500 jeeps. Mbosso alobi et ali cadeau ya Félix Espoir ba député pour na mosala malamu basale lié. Ambo, mosala malamu ngo yanen. Pour ba passer la loi sur la CNI. Pour préparer fraude en 2023 en faveur na ye. Mbosso alobi crédité. Pour ba mbosso alobi oui mais ba député bazaka ba crédit. Ngai na alaka assistant Fang Djongo. Nazalaka plutôt conseiller na ye pendant la transition, pendant plus de 6 ans. Fang Djongo azalaka député pendant la transition. Ba pesa bango ba Jeep ya X-Trail à l'époque. Ba Jeep wana ezalaka ba kataka bango na salaire na bango. Na 2011 pe ba pesa ka mamituka.
po bakataka bango na salaire na bango ndam. Mais depuis ba banque comme ko banga ko financer ba député bel ba futaka sous mosoloté et puis ba wanda ko banga Félix a décidé d'ensemble ba député ba kota na chômage moyen ba futa ba nyongo na bango ya jipe yalité ba banque boya. Donc mboso alobi bien ezali un don. Un don n'a pas de contrepartie. Par contre, un crédit, quand vous l'avez, vous êtes condamné à rembourser. Bande ko balandi na banzi bolandi vraiment azali ko telema ko bunda azali moko na kati parti politique na ye pe azali na partenariat na Lamuka en tout cas azali ko tika te bisika nyoso bazali ko zala bazali ko pesa maboko. Mais eloko biso tozolo bani peuple congolais to bunda ke tumbala biso na ntina poso ki batunyo balobi ata bakangi yo solo babwe pona nini otalisi bango bosolo lobi na solo babwe po Félix ayibi mbongo la biso ko kadonner ba 500 gypté to beta machine abimisi mbongo combien plus de 27 millions pona ko soba ba gyp wana ye Félix azu yango wapi 27 millions Félix azu yapi kana shekula kana cop te eza minéraux na biso bande ko langa nous avons le droit ya ko hausser ton tout peuple Congo tozala na likambute o ezo kanga biso. Nous avons le droit à hausser ton abisso partout au Tozali. Tu revendiquer ma droit parce que souffrance est ali. Lamuka oye, Lissou likolo ya Lissou. Lamuka oye, le député doit quitter notre parlement le plus tôt possible. Parce que bazali bato ya miibi, bazali bato ya lokoso, baye wana pona ko défendre peuple te, baye wana na mandat ya peuple te, bango bayaki nde la balançoire. Bino bopesi bango maboko, bango bakie kuna ba s'enrichir, ba comme na premier bureau, ba comme na deuxième bureau, kaka bato bopesi ki bango maboko, baya ko bimaka la bino ko botsaka bino babala ko sundola kabino. Boko mabilanga la bango bako bako sakala kala bino, ko bossa na ba valeur na bino o bayaka ko luka bino. Alors tolobi boy, il n'y a pas d'élection sans qui occupation est qualité. Il n'y a pas d'élection sans qui Félix a quitté Mboka Oyote. Tozali cible la biso pour le moment c'est Félix Chilombo. Parce que l'anzela na a teki Mboka la biso pas Museveni. Kocha déjà libanga ezali koloba ke la pesi bilo bosala musala. Na manda ya nani ya Félix a koteka nzela. Po biso tozo produit nini? Et là koni biso to ali nango to kokotela Mboka Museveni. Po na nini ya pesi nzela? Po Museveni afuta nyongola biso la lokuko, po Museveni asala biso makamabe. Yango tolobi cible ya République démocratique du Congo pour le moment, c'est Tshisekedi. Ce qui to longoli na vitesse Kabila kokima. Alors, to kende la bimeka mekate. To meka qui après une semaine to zongelité course oyo. Merci encore une fois peuple congolais. Merci encore une fois bino to signer Angenda. Merci encore une fois. To yebi ke to ko kenene belé bozala na père. Ndeko langa lia makaso avo bimaka. Makaso eza naturel. Lia yango saka melan samba fula la sama belé bima longola ko banga. Soldat wana ko sala loko te po aza mutanzala. Policiers zo sepela boy po biso to ngindisa ye bayi baka biso ba téléphone. Bayi baka ba peruka bayi baka biloko. Alors to sengi na tout moi na Congo. Tout Congolais yeba valeur mboka nao. Na kosilisa na vidéo ya ndeko la biso aza africain. Aza kotalisa ba ndeko la bango ke bokeba po makambo yo sala mala Congo. Minéraux na biso ezoteka ndeko nanga. Élection ezali te na 2023 soki kaka Félix akozala wana na maponami. On ne peut pas accepter la vote ki Félix. Toko kabwana Félix na mbutu po Félix akotaki na mbutu. Toko kabwana Félix na nzela po Félix ayibaki baponami na biso na nzela. Félix va voter qui était que to zela to bimisa ye na kimia asala maponami po ete to ya kocha mukonzi mususu na Congo po ete Félix akende NON tolobi luvunu Félix et toi okolongwa le lubela okotaki na moyibi toko bimisa na moyibi phénomène na moyibi alini eli ko beta ye ko tutuma ye bibotu banzete poso ki babi kanga moyibie motolo sa bibaka na ntaka na ebonga na libanga na jelo na mbeli ndenge wane sengeli to benga la Félix pambate ali moyibi ayiba maponami lelo na bataliban lelo na ba maliban lelo na ba boliban lelo na bakoloban bino tu bomoni ete bozui el seki libungu tulu ya monene na matoi na jolo pe kolokolo
boloko monene ekozala pona Chilombo. Chilombo tokopesa yo tango te ya yo osala maponami na ye ekolo Congo. Pamba te yo ibaki maponami. Moyibi mosana ye nini? Mosana eko tutuma ye. Mosana eko bambe bibotu. Mosana eko bambe bantaka. Mosala moyibi ko bete eloko le solo na maboko. Poso ki tofaki to kibe babeli moyibi bokanga ye. Mototu ayaka bobene eloko ya ko beta moyibi. Chilombo ali moyibi ayiba maponami kombo na eko betama. Kombo na eko betama. Biloko to mutakosa nango akobeta ye pe boloko eza na tina na ye yango to uti koloba boye na yo mwana Congo bisika insozali ngonga ya biso ya kotele mekoki toali te bato ali mekano to meki lokwa bache biloko yoko meka bokpa to telemi to bundi mama aja bitumba yango peuple akokende na tango oyo bo soutenir peuple congolais elite tango ete botindeka biso bambela boyiba bolole boyiba sanji o peuple lolenge ni te peuple oyo akobangisa peuple oyo makambo akosala akolengisa yo oyo vandi soutenir biso plutôt na combat kobwakela biso bafulele ya mabete oye kosa biso mekpakosa bwakela biso bafulele ya malonga bilo bokoma kobwakela biso le machacha oya kina bima bakojola biso biloko evandela bakongelateur bachaka biso na mafuta ya nzoto po ete sa biso mokpakosa toyaki nsambo tokomi kozonga na mekpakosa te bino tu bisika boali bayi Congo mani bisika tu boejwami bino tango bokolanda nga direct to poko bokolanda nga différé bopesa maboko na bana bayi ekolo Congo boko mona oyo eza lisano te tokokende tokobunda na lolengo mopepe ekokendele bino bolanda mopepe botika koloba ete tokanga mopepe tolingi to oriente yango baorientaka mopepe te mopepe bimaka na tango na yango biso tokokende tokotindika molimo tokoluka bankumu tokoluka tokosaka tokosala pona nini Chilombo komona bejo mikolo tu na koyebisa bino ya kolala mpongi te mikolo tu akozala be yembele po be joba banide yako yako bimela bango alors yako kima kicha bokonzo azwaki na litengu o azwaki na moyibi akokima yango bobele lolenge ya kotelaki nzeto ya bakitelaki be nzeto ya komatela alors siko biso tokosala nini esengeli kopelisa moto sikoyo moto tu apelisa moto aye kufateli pepola milinga te moto ekoya milinga ekokende moto ekopepa kopepola moto no ya lini tango ane ngbele sunga tango alina mwa eloko moko boye sunga tango alina maloba ya kitoko sunga tango alina nsambo sunga biloko tu eli important tango alina eloko kosaka oyebi méthode moko oyo so sala ba formule wana simba oyebi ke soki na beti boy yango nde kosunga beta yango kotuna moto te onde koyakala peso eloko te yo za congolais ko pesa ngande yeni zwa ya yo lokola sala makana yo sala yango pona lobiko bandeko ba ko bundala kati babika biso tu toali la kati etumba bato wana bakosepela biso te bango bakoya na mendoki biso pe tokoya na mendoki bango bakoya na gaz biso pe na gaz bango na machette biso pe na machette bango na mabanga biso pe na mabanga bango na jelo biso pe na jelo bango na milangi biso pe na milangi donc méthode tout o bango bakobeta biso na bango tokoala la méthode wala pour la libération de la République démocratique du Congo oyo ali na mato ya koyoka ayoka motema ya kondimandima pe mibeko esala mosala nango ndeto lobi bolingo mibeko misala tika kolia kanyaka tango ekoki tika kolia kanyaka pamba te moto na kanyaka akokwe na se yo moto na ntembe obi kongola ko sala loko te tango yango mon pepe oyo e ali le début mais ouragan ekoya yango to lobi Chilombo oko mériter pardon la biso lisusu te po olakisi ke ozali assassin ya République démocratique du Congo ebele ya mbongo yoko lia yoko tokola peuple ako souffrir pe yo loba na yebi makamongo bilazwaki te troisième vague e ali te matondo la bino video ya ndeko langa wana ekolanda la sima kasi nzambe ya lola nzakomba akongo mongali mpungu tulendo azala la biso nyonso ezali bobele bakombo oyo moto nyonso akobenga nzambe na lokota na ye yango te lobike o nzambe ya baindo nzambe ya mendele il y a qu'un seul Dieu nzambe ya baindo alaka te
nzambe ya mindele azalaka te mais nzambe nde ezali na bato bali na banzambe ndenge bakobengela ye na biso boye baéquatorien tokokutana bonkoko la biso eyali pratique différent na oyo ya bakongo ya Congo central tokokuta bonkoko ya bakongo ya Congo central ezali différent par rapport à bokongo ya bandundu tokokuta pratique ya bakongo ya bandundu ezali différent na bato ya Kisangani na baswahili kuna bato ya Nord Kivu ya Sud Kivu tokokuta pratique akunya eli lolenge pratique ya bonkoko ya baswahili tokokuta yango eli différent na pratique ya baluba yango te lobi ete tokabwani te bonkoko na bonkoko bali na lolenge o bango basalelaka bonkoko na bonkoko bali na biloko bango basalelaka na biloko bango baliaka te loko abiso be équatorien tango ya kala to bandai ko bala na te biso na bangombe e pa na biso na bonkoko la biso na kala soko bali ngombe balongoli na libota mais lelo to koma ko balana okokute pa baluba bazaike moluba ko bala ekolo mosusu te be bango na bango pona coutume na bango po okokuta ete mwasi ya mongala na mwasi ya mokongo to ya moluba bali na esaili ndenge moko te okokuta moluba soka bali ndeko na ye akoyeko bala ndongo akomonela bango akofinga bango kambush me pa na ngai akosala nga ka te yango wana omoni ete ezale pa bakongo balingaka bango na bango babalana pono komona luzutu la bango okomona luzutu babiso mokongo bali mongala eza problème bali moluba problème bali motete la problème mais lelo oyo mobuta ya kosangisa biso la biloko wana kutime na kutime eza na lolenge nango bankoko na bankoko bali na lolenge na bango o bango basalaka yango to koloba ete bonkoko bwa biso yango te nde kokabola biso bonkoko bwa biso eyali moto akosala pratiko ya lolenge ya bonkoko na ye nga nali mongo nali baseka wese tango nako bima nako belela nako sala ndenge langa okuna za luzolo ali koko ya vwezi akobelela vwezi na lolengo akosala meto kaboni te to ali biso so ba Kongo mani to ali biso so bana baye kolo Kongo to ali na royaume la biso Kongo yango tolobi deba ezala na classe na yango meto bunga te ndeko biso tolobaka la monoko mboka to fotandolana to sangana banyango aina cela veut dire ezali ntando te soki na tunyo mama Pierrette yo za mwana nanyo eza ntando te to fotandolana to sangana banyango aina yo potuni Didier yo za mwana nanyo eza ntando te yango nde onalingaki na yebisa bino to boma nano etumba wana parce que yango nde ko ya kosala désordre to bunda na vérité to bunda na bosolo po ete Congo esikolama na awande ngana bino tokabwani matondo yenge ingeta na bana mvuluzi lipasa langa ino ya CNT live. Merci une équipe technique wana moni bongo kabu ya l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne. Merci na notre coordonnateur d'Acosta Mundele elle Campo Dieu ne m'a jamais. Merci na Pape Dieu directeur ya recherche stratégique. Merci na Sango Mokonzi Parabe Misobanga et pourquoi pas Junolo soit mon ami de tous les temps Dalida Bayoko et pour la ninité et Songo etena kankola bomeka yoko lofo kutako kelambelongo kila me plus 49 bokila lo connaît Fampekato, ingeta na bala mvuluzi, ingeta na ba peuple congolais, ingeta na arrestation ya Félix Tshilombo, ingeta na départ ya Félix Tshilombo, ingeta na bokangami ya bokipan na République démocratique du Congo. Merci na Juka M, na Flonsa, Anita Babe, il faut kuyomoto, Mama Célestine Bourali Payabayike, Mama Ja, assalamu alaikum na ba musulman langa, soki Yesu azongite, ngana bino tokokutana. Tokei na balabala, po ete Tshilombo. Bye. Le Congo est dépecé. Le Congo est tripatouillé. Le Congo est déchiqueté en permanence. Depuis Laurent Désiré Kabila, aucun chef d'État congolais n'a pu rétablir la sécurité sur tout le territoire congolais. Et c'est une condition essentielle pour que les matières premières congolaises soient vendues à l'état brut à l'étranger. C'est une condition essentielle pour que ces matières premières congolaises soient vendues moins chères à l'étranger. Et même presque parfois extraites gratuitement. Donc, si vous voulez comprendre ce qui arrive au Sahel, il vous suffit de méditer sur la tragédie du Congo. Plus de 10 millions de morts. Depuis 20 ans.
dans ce pays, uniquement parce qu'on ne veut pas qu'un gouvernement stable, et par conséquent, on ne veut pas qu'un gouvernement démocratique, véritablement, gouverne le Congo. Parce que si le Congo est gouverné par celui qui a gagné les élections, on commence à savoir quand même que c'est Martin Fayoulou qui les a gagnés.